Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Naomona koya epa na ngai ya premier lieu oyo eza malamu moninga na ngai e bayer alobi nini o ye alobi akoluka bato oyo bakoya kosambela na ndako hmm? Alobi nini banda ke toyebisaki ye makambo ya ndako ye azongi te ti lelo oyo naza fatigue makasi na makambo ya ndako oyo ndeko na nga mwasi komitungisa te tozongisa nyonso kaka na maboko ya nzambe oyo oyoki nakoya kotala olobi ye aza malamu aza na flat hotel oyo eza pembeni na biso awa oui merci moninga na ngai tokokontinue koloba lisusu na telefone o e landa filme eh, malamu sheri na ngai zwa soin na yo malamu Eh, les amis de pasteur Aaron Famba ba organiser mobange na marche de santé oyo eza le 18 mars. Et polo eza na 13 000 francs, Lacoste eza na 10 dollars plus consommation. Et à l'occasion ya mois de la femme, madame Sarah Kabunzi alobi ke soki osabonne na Congo Winner, ndenge otala film oyo osabonne na Congo Winner, opartage, olike, ozali na polo ya ofele, veut dire merci na yo madame Sarah Kabund depuis Londres. Eh awa bamemi pa nganga. Pesa nga clé. Bamemi ba, ba, ba ya pa nganga po aya kolongola milimo. Ay kota na kati. Oyo nyonso bokoki koyoka, mutu ameka te kokota na kati ya ndako oyo. Mister Chamberton Ebalio, eh, ONG mwana ya ba mama veut dire ya biso moko eh, ONG eh, libala elengi lève-toi sois éclairé eh, weto landa filme na bokebi nyonso e eh, ya paa nganga e eh, eh, ya paa nganga asa nini bino bato botielaka banganga motema e nganga aza moto akotiela ye motema te tolanda eh, stina nzona nzona ya ba stina veut dire mama ya bana ebele wana na kinkole mimonisa mimonisa sikoyo nasali voyage moko ya makasi e nalingi eke oyamba nga na kimia eh, n'importe quoi naza na posa ya kimia ezonga e e eh, aoganga Eh, nzambi wani yesu kristo eh, ya paanganga ya paanganga aopakata to asala nini e tala tala eloko oyo nga mpe na comprendre te eza nini e tala miso ya paanganga nzambe na ngai e e nzambi wani o nzambi wa pasteur Aaron Famba e tolanda joyeux anniversaire na yo pasteur Aaron Famba mbutukuluki ya mbote eh, kobotama elamu merci na yo ndeko oyo ozo souhaiter pasteur Aaron Famba eh, 7 ans de ministère pastoral eh, ça s'est fait déjà nalobi boye soki oye na marche de santé tokolia gâteau ya anniversaire hein? à l'occasion ya anniversaire ya pasteur Aaron Famba nga mpe naza mwana ba mama nabotama le 8 mars na mosala ya nzambe nabotama na mois de la femme ingénieur gaulois mayala mayala ya ba gaulois eh, ye asalaka ba gt ye amataka bangomba pa pamba mutu ya mabondeli e eh. landa filme nani ndako eza nani ngai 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 nde naza ngai nde naza gérant Ye abikaka na Lagos o. Eh. Eza na basi mosusu oyo oyo akufaki na ndako oyo milimo na ye ntango akoya ee mpo esengeli tosala oyo eza mpo ke ndako oyo ezala malamu mpo na libela. Esengeli bomema soso moko ya pembe. E ekomi ya basoso ya paa soso. Babi bamema ya paa soso ya pembe. E lekisa message na ngai, yebisa ye mutu moko te akoki kolibere ndako oyo. Bonne soirée eh, mwana mobali. Eh, tolanda oyo oyoki makambo ye alobi nini eleka awa. Nayebi te ndenge nakoki kozwa yango. Propriétaire oyo azovivre na Lagos o, yo nde oza moto omemaki nga awa o. Na bongo propriétaire ye aza na Lagos, tokeka oluka ye s'il te plaît. Mbongo wana eki ofuta eh, tika nga kimia. Eh, landa film eh, na opesa okombo ate eza ya yo te, ndima kaka. Eh, landa film na bokebi nyonso. Eh, madame Abiba Sangwa, sango ya ba Abiba veut dire mama oyo asolaki to ye ayebisaka nga kaka français. Soki alobi français veut dire aobimisa dollar, soki alobi lingala veut dire franc. Merci na yo mama Ada, mama Abiba Sangwa. Eh, weto eh, ya Gaulois yoka te mpo ya nini ozwa nani eh, naolinga nalongwa awa ozwa chance eh, ye mpe akabaka te s'il te plaît o. Naza na confiance o. Nga nazwa madame Sarah Kabund, mama sociale oyo akabaka kitoko makasi depuis Londres. Eh. Wapi famille na yo sikoyo? Baza epa ma bokilo na ngai. Yango eza problème na nga te. Excusez nga mpo na atonga lelo. Naza na posa na travailler. Eza kaka mpo na ngai nde mbongo na nga ezolimwa kaka boye ata yo moko. Mpo nini toloba biso? Mpo nini toki otambola na vie oyo? Nakosala nyonso oyo esengeli. Pardon o. Nakoassiste yo na baforme nyonso. E sango malamu eza boye ya Gaulois. Eza lokola ba distraction moko boye na ntina ya makambo oyo. Nakoki kondima yango te. Nini oyo naokanisa? Natiki fonction na nga mpo na oya awa. Hein? Bino boki ofuta nga te. Esengeli nabanda vie ya sika makasi o. Problème likolo ya ba problème. Hein? Nga nakanisaki ke naza na contrôle ya makambo nyonso. Lokola camarade na nga malamu. Eh, eza 25 millions de naira. Hey. Malamu. Problème te. Na prometaki yo ke ko rassurer ngai eh, oyo nyonso nayaki kosala. Il suffit kaka kobeta porte quelque part nyonso ekoma. Eh, zwa kimia. Makambo eza importante makasi. Naza ta na source moko te na moment oyo. Eh, soki likambo ebebi, eh, nazwaka soin ya famille na ngai. Oyoki? Eh, ye akobanda kaka kogangela yo. Akobanda te kofinga yo Stina Nzone. Problème eza te. Nakoconfesse makasi o. Oui. Eza na eloko moko nakozela. Nakozela lobi. Oyoki? Ntango nakozala na biro lobi, naoya nakoya nakoya oyebisa yo nayebi nini oyo naosala. Ndenge oboyi kozwa masanga, eh, nga mpe nake kozwa cle ya voiture. E tolanda filme oyo. Eh, Sarah Kabund, Kabundi ya ba Sarah, mama sociale. Eh, osabone na Congo Winner Television na YouTube, eh, olike, otie commentaire. Ozali na polo gratuit ya marche de santé oyo Madame Sarah Kabund apesi. Eh, polo eza na 13 000 francs, Lacoste eza na 10 $ plus consommation. Eh, eza na poste moko wana. Mpo na ngai, nalingeki obanda kotangisa na centre de formation Paradoxe. Yekola kokoma mpe kotanga. Ngai natangisa, oyebi ke eki osimba te, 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 eki kosimba te. O nayebi ke nyonso eyesimba na yo te. Ekosala malamu mingi. O oyebi ke baenseignant bazala bafutamaka malamu te. E awa na mboka na biso basi babongisi. Yoka, nayebi ke naza désolé ntina point oyo nasali baprogrès. O yoka, lobi nakende kotala ami moko azalaka na Cité ya Indépendance, mpe nayebisaki na ntina condition na ngai, alukela nga mosala moko. E malamu ke eza bongo. Yo okopesa, okokisaka te besoin nyonso ya famille kaka bongo. Eza kaka promesse moko, eza kaka promesse moko. Soki apesi nga 10 000, eh, nga na ozwa kaka, napesi ye. Eh, esimba te, ekoki kosimba te. O eh. Ok, eh. Omoni voiture wana oyo soldaki, zongisa yango, kosomba, koteka yango su te. E eh, nazoluka mbongo moko moke epa baninga na ngai mpo na yo. E moninga na ngai awa araisonne. E mwana mobali araisonne. Eh, quand j'étais, eh, soki naza envie, oyebi, mbala mosusu yo oyebisaki nga nini okanisa. Sikoyo naza na mposa kosala mbongo, hein? Abedi Fidèle, nyonso ezoleka na kati ya ville oyo, nakoki kotala te esika bo ofanda. Mbongo, makambo na ngai, bacontact nyonso omoni, eza ka mbala moko oyo okomona mbongo wana eza nango ya kobouger te. Eza ntango nazolamuka mpe naolala, naza na mbongo ebele te mpo na koprofiter kozwa voiture wana. Elingi elakisa nini? Malamu, naza na moninga na nga moko oyo autaki na étranger, ayebisi nga ke aza na voiture moko GL 50 informatique. Wana eza voiture moko monene, mon cher, nayebisi yo, eza danger, voiture moko ya kitoko. Aza na projet moko oyo alingaki asala na village na bango. E ye alingi atika voiture na somme moko ya 100 000 $. E voiture wana eza voiture moko malamu, 5 000. Voiture wana ezokute 15 000 naira. Ye asepeli apesa nga yango mpo naza moninga na ye. E e nini oyo oloba? E, directement o e eh, ye aza kaka na makambo ya malamu. Eh, landa filme na bokebi nyonso. JR 350 o eh, nga nazokosa yo te, nazose plaisanter te. Eh, nakopesa yo 5 millions de naira mpo napesa yo voiture o. Eh, kasi na nsima kobimisa voiture o, Nakozwa mutu moko oyo akopesa biso 10000 naira. Naza na connexion moko na okotisa yo na batu oyo bakosala yango 10 millions de naira. Eh, eza makambo oyo tokosala ba affaire sikoyo. 10 millions de naira. Nakozwa 5 millions de naira nakopesa yo. Eh, 6 millions de naira etikala. Soki opesa nga 1 te, opesa nga 2 parce que eza affaire oyo tosala. Yo oki koteka yango na ba prix nyonso, mais yebisa ngai, eh, yebisa kaka ngai, eh. Part na nga ezala moko to mibale, eh. Toyokani? Eh, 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 eh. Oza intéressé, eh, naza intéressé makasi. Sikoyo kaka, sikoyo, sika sika oyo. Eza discussion moko esengeli tosalela yango malamu. Ça va mon cher? Hey! Eh. Yesu Kristo ya Gauloir Mayala. Eh, eza voiture. Obangi nini? Eh. Eh, Merlin Ndongala. Ndongala ya ba Merlin osekit. Oyoki bien. Weto. Eza oyo nakanisa. Eza voiture moko na réutiliser yango pendant 6 mois. Eh. Nazo conduire après, après 3 mois. Oh. Na réutiliser yango dira 6 mois. Awa awa raisonner. Eh. Oza pe na posa osombela pasteur Aaron Carbira. Numéro yango wana otindi carte. Ata 2 litres pe esala nga grand garçon. Na otaka ndako nayaka na carburant. Yo lingi kaka libanga? Eh? Eh. Oyo eza JDL. Eza Mercedes belge. Eh. Landa film malamu. Eh, Madame Sarah Kabundi, mama oyo kobomisa ngai na ba surprise oyo osalela ngai mama. Mama oyo soki tosombi yango ezalaka tokitisa vitre, eh, na obandaka kopesa bato bambote ka ya kopepa boye mpo voiture oyo eza kitoko makasi. Bino bokomokanisa nde mosusu, hein? Voiture oyo eza ya moto nyonso oyo akoki kozala na mbongo. Nayebi te soki okoki koconvaincre ngai. Voiture wana eza au-delà ya niveau na biso. E bomitungisama te, bomitungisama te, voiture wana eza kitoko makasi. E boutique ma robe de gloire epai ya commandant Eli Songe ya Mbeli weto Yesu kaka. E mama baby, mama botema boboto. Awa ao raisonner. E tolanda film. E, bonjour pasteur Aaron. Na bengi yo a partir ya Kaluka. Film oyo eza kitoko makasi. Kombo na nga Diena. Diena nabwaki yo na Kaluka. Merci weto. Tala tala jeep oyo. Eh jeep oyo eza kitoko makasi. Eh, nazo imaginer ndenge nakozala. Eh ngai. Eh le 8 mars na imaginer ndenge nakozala. Naoke wapi? Eh nani akoinvite ngai Nzambe na ngai? Eh? Lusambuli nani akoinvite ngai yo? Eh? Toke wapi? Eh toke kufela wapi o? Eh. Naza désolé. Mpo ke ya koyebisa yo ke nazalaki na mbongo te ya kosalela ya tosala ba contrat oyo toyokanaki. Naza vraiment déçu. Naza vraiment désolé o. Eh mpo na voiture oyo. Eh kasi eh nabongisi ka 100 000. Annette Kalunda nabongisi ka 100 000. Eh memanga place nyonso olingi na okende. Eh eh Chanceline memanga partout esika omemanga. Eh tokende. Eh lakisanga mbeli. Eh sima ya koteka. Eh eza na mbongo nde ezali. Komitungisama te, eza kaka lokola nalobaki liboso. Nayebisaki yo ke naza na moment oyo te na mbongo ebele, eh, eza na makambo ebele nasalaki. Soki mbongo eza disponible te, oki kozela. Nakoki kopropose yo ogarde mbongo na yo mpo na yo, mpo ke ye alingi mbongo sikoyo. Nakobenga ye mpo na koyebisa ye ke oza prêt te. Hein? Ntango ozwa opportunité mosusu te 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 kobenga ye te zela na ah, zela na ya pa ya ya, ya pa Chantal ozala bongo mpo ya nini zela nanu hein allo zela allo honorable eh, nazo rappeler bino dans, dans quelques minutes merci euh, euh, eza eza souci na biso mibale hein vraiment eh eza ndenge tosala business wana ndenge nakendeki na ong lève toi soit éclairé eh, bato oyo bakotelemela badivorce eh, ong wana eyaki to te kasi eza gout eh, mon cordon pasteur jérémie eh, nalela yo ya trop weto eh, tikela nga ntango moke eh, nakoyebi eloko nini nakosala limbisa ngai eh, malamu ndenge olobi nakoki obenga ye kozala bongo te hein? zala na kimia o eh. ah, ah. eza nini oyo nyonso eh. ben mpo na nini oyo osala nyonso oyo Ba tentation nyonso oyo na ba epreuve eza eza ya eza makambo ekomela mutu na vie. Eh. Oyebi boya botala oyo makambo nyonso ekomela biso eza mpo na kofortifie biso Komisala boye te o. Ee. Komitungisama te. Nalobi, nayebi nyonso eza malamu. Hein? Ee. Eh, conseil conseil na yo ekonsole ngai esali ngai nakoma lisusu mutu nde nazalaka Ça va oh. Hey! Ben. Soki olingi na ndima oyo ozoloba eza nango danger. Oyebi ke naza na appetit te ya kolia. Esengeli okende kolia o. Eh, otiaki eloko moko te na monoko na yo, esengeli okende kolia o. Eh, Ben, naza nakozala na appetit ntango nakoyoka nzala, ntango nakozwa mbongo. Kolia eza eloko moko ya malamu. Eh, lia neti Merlin Ndongala aolia awa, ye akabaka te. Eh, landa filme na bokebi nyonso. John Kalunda Kalunda ya ba John veut dire mon boss mon patron John Kalunda eh, nabengi yo patron yo olingaka bongo te ntango nakokende na competition ya koyemba ngai nakokoma motu monene na mboka oyo nakoyemba kisi ya soni kumama papa e eh, e eh, e eh, yawe kumama yo olingaka nayemba te e eh, landa filme na bokebi nyonso eh, mama nga na oganye competition oyo na okende koyemba na chaîne oyo toyembaka wana na S Media Television eh, merci o eh, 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 eh. yo oganye ok eh, beta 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 eh, landa filme na bokebi nyonso eh, nini eleka awa eh, merci na yo madame Sarah Kabunz na occasion osali ya le 8 mars mpo na mois de femme Nzambe ye akotika te makolo na nga enyata mabele ndenge azoprotege Israël akogarde nga na makambo nyonso ya mabe na badanger nyonso ntango nakolala pongi na nga ekozala kitoko makasi e landa filme na bokebi nyonso boye malamu ezalaki malamu eh. esimbaki te hey. Oyebi nini? Ye azongi nanu te. Ok. Eh. Ndenge nini na jeune frère na yo? Michael o. Eza lokola toza na sort moko ah. Eh oui. Esala ata 3 mois te ndenge tosali awa. Hey. Mpo nini o? Eh. Merlin Ndongala Kwiza. Eh. Nalobi kikongo nge nge ezola ve kutuba kikongo. Eh? Eh, landa film. Na kombo ya tata pe ya Molimo Santu. Eh, landa film na bokebi nyonso. Film oyo nde na oloba eya nango kitoko te kasi eza goût hein. Eh, bolingo na ngai. Eh. Oyebi ke nalingaka te ozala boye. Eh. Eh, to, mwana na biso Angèle awa. Eh. Ye aza na esengo na elongi na ye. Aza une grande fille oh. Bien sûr mwana na nga mwasi aza na ye malamu oh. Yaka. Yaka bebe na ngai yo. Nayebi ke nga nakoki oganye o. Eh. Esimba malamu o. Eh. Landa film na bokebi nyonso. Eh. Sarah Kabund, Kabund ya ba Sarah mama sociale. Eh, chérie. Eh, nayebi ke naza fatigue makasi. Stina Nzona, Nzona ya ba Stina. Eh, Merlin Ndongala, Ndongala ya ba Merlin veut dire weto. Eh, film oyo etia yo makasi. Na okende su te eh, malamu chérie. Nasi nayebisaki yo. Eh, kala te osala biso bien. Eh, ça va o. Eh, nayebi ka eza plan na yo malamu o. Eh, nasengeli otikala ka awa. Eh, mpo nazokende epai ya madame Sarah Kabunz. Eh, mama oyo asololaki to makasi. Eh, si oyebisaki nga eh, tolanda film eh, Adida mon ingénieur Adida Adida Lumumba mobali ya pembe akimisaka bangongi na ndako ye ata akati mandefu aza ka bogar eh, papa social merci mon ingénieur Adida Lumumba eh, la taille ne fait pas l'homme eh, weto Congo Winner Television s'abonner liker eh, partager soki osabonne olike osali commentaire na kati ya Congo Winner Television eh, polo eza gratuit epa na yo cadeau signé Sarah Kabunzi madame mwasi ya pembe mama ya losambo mwasi ya mabondeli weto eh, nayebisi yo olingi ozala moto moko monene ozala na mbongo ebele ngai nayebaki boye eh, eza na kati ya besoin yango nde bayebaka bato ya malamu nalingi vraiment eza na business moko eh, oyo interesse yo business business nini oyo oloba koteka ba voiture oyebi naza na experience moko te zwa kimia malamu yoka très bien o euh, naza na plusieurs voitures na disposition na ngai eza voiture moko eza particulière makasi Mercedes formatique voiture wana ezo coûter 10 millions de naira 10 millions oui 10 millions de naira eh, eza somme moko ya monene makasi eh, mon colonel Faustin Sembe maneno mingi kilatu cha ngozi eh, yoka nde ntosala luka acheteur tekela ye voiture. Tekela ye 10 millions. Zwa 2 millions. Yela nga 3 millions. Oui. Ndenge nini nakoki kozwa acheteur mpo nga nayebi makambo wana te madame Abiba Sango. Sango ya ba Abiba eh. Oyebi bato ebele na vie na yo. Kanisa. Oui. Naza na frère moko oyo alingi makambo ya ba mituka makasi. Oza na frère? Ye alela ba voiture. Ndenge nini nakoki ko aborder ye? Hein? Oyebi te mutu moko oyo aza proche na ye makasi. Aza na influence likolo na ye. Kanisa. Eh, oui. Naza na avocat moko. Maître Stanio. Ye aza vie na ngai ya kala ya tongo makasi. Ndenge nini nakoki ko convaincre ye? Eh, zwa kimia. Yebisa nga nini oyo nakoki kokende koloba na ye. Nakokanisa eloo moko. Nakoyebisa yo nini okoloba na maître. Naza na eloko moko ya kopropose yo. Ezo concerne frère na ngai. Nalingi eke otia mbongo na sujet wana. Eh, awa ba raisonner kaka. Pe alela ba voiture. Eza na muninga na nga moko oyo auti eh, Naomi Muyayu. Aza na Mercedes Formatique. Eh, John apesi yo mbote. Eh, weto. Eh. Ya John Kalunda, ya pa John. Eh, ye nakoma benga ya pa John. Oui, maître. Ezo coûter combien? Na minute oyo na oloba. Eza disponible na 3 millions. Oki koyebisa frère na ngai. Eza na 5 millions. Po ke biso tozwa bénéfice. Yo zwa 1000 nga pe nazwa 1000. Eza affaire moko ya malamu. Oza sûr que véhicule yango eza disponible? Eza business oui. Malamu. Nakopesa yo réponse. Merci beaucoup. Michael. Soki oza na eloko moko na mutu yebisa nga. Te. Eza te kolanda nga bisika nyonso. Eh, eza bien te. Tina restaurant, tika tika ba buzoba no wana. Eza na ngonga te natika yo nazela yo na ndaku, esengeli nalanda yo kaka. Naza na droit ya kolanda yo bisika nyonso oyo olingi. Oye kotala nga na bureau mpo na makambo oyo ezangi ntina. Eh, yo olingi ke nasala nini? Vraiment? Hein? Ok, eza combien? Juste 350 000 naira. 350 000 naira. Yango. Yango nde ba frais nyonso a oteka nango. Pour la 3 ans. Eza malamu. Très bien oh. Malamu komitungisa te. Bien sûr oh. Eh. Eza pona opesa nga mbongo pona résoudre ba problème nyonso. E tolanda. Film oyo eteya yo makasi. E Centre de formation Paradoxe yekola kokoma pe kotanga. Pona nini nakoki kotika pona mbala mosusu? Eh, olingi oyekola français, alphabetisation, anglais, eh, na ndaku tokotindela yo molakisi. Benga biso kaka na numero oyo. Pesa nga numero no ya compte yo. Na 3 mois ya pamba ozwi brevet na yo eh, na centre de formation Paradoxe yekola kokoma pe kotanga. Eh, weto. Eh, yoka. Zwa numero na nga 084 70 18 eh, 795 numero na nga wana soko obengi ozwa nga. Transfert esalemi déjà. Eh, eloko moko nalingaki ko comprendre. Eh, nalingi ke osala transfert. Nalingi ke oyeba Michael. Michael. Nauti ko transférer 10 millions de naira na compte na yo. Avertissement mosusu oyo ozo comprendre te. Eh. Eke ozala concentré o. Nayebi eke nazopesa yo mbongo wana kaka te. Napesi yo mpo ke ozo traverser situation moko ya makasi. Eh? Oyo yo esengeli osala ezali eh, mpo na okende kofuta mpo na boutique. Eh, yo osalela 1 million de naira. Eh, meka ya kosala nyonso comme marchandise o mpo ke ekita te. Oui. Nayebi ke soki osaleli Michael eza kaka na garantie moko oyo nakomona ke naza su na mbongo te grand frère. Nakoki ko gérer mbongo wana mabe te. Merci na yo. Na promettre yo. Nakosala fierité na yo grand frère. Eh, ozokende wapi sikoyo? Nazokende. Eh, azo raisonner, nzoka banda ko raisonner. Tolanda raisonnement ememi bango wapi? Eh, film oyo eteya yo makasi. Eh, yekola kokoma pe kotanga. Allo? Oza wapi? Naza na ndako. Eh, avenue Tialigo nazoya wana. Eh, olingi ba publicité na yo eleka tozali awa eh, ONG Lève-toi, sois éclairé, oyo ekambamaka na cordon Jérémie, le pasteur Jérémie, papa social weto. Tala oyo ndenge osali nga. Nakanisaki affaire wana eza affaire moko ya malamu. Nzoka bo frapper nga boza ba frappeur. Hein? Esengeli nake funda bino epai ya Isaka Mbuku mama soda akanga bino po ke boza ba frappeur bokotisi nga na makambo ya buzoba s'il te plaît. Kolobisa nga makambo ya buzoba wana te. Ngai nazalaka escroc te. Sikoyo bakomi olukisa nga mpo na makambo na buzoba. Hein? Yo tie nga na bozoba wana. Wapi mbongo yango? Nayebi te nini nakosala. Longwa wana moto ya buzoba. Nakolobela frère na ngai nini? Hein? Nga moko nde nakoki koboma ye. Nakokatakata ye mpe nabomi ye na kati ye ndambu ndambu. Eh, mai mafuta. Weto. Allo? Oza wapi? Naza na ndako. Eh, nalingi oya sikoyo mpo nauti kotala na ndako oza te. Omoni nini? Maxwell namoni ye. Eza nini? Na hotel Futugo. Eza agent oyo atiaki nga a liaison na monsieur Mike Fo. Eh, omoni ye? Azela ale tokei, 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 lelo eyinda. Ekoyinda ilibeba libeba. Eh, landa film. Yekola kokoma pe kotanga na centre de formation Paradoxe. Olingi totindela yo molakisi na ndako, benga biso kaka na numero oyo. Français, anglais, alphabétisation, eh, coupe, couture, eh, benga tokotindela yo molakisi na ndako. Weto esili eh, bafan na ngai ya Kaluka. Bonjour pasteur Aaron, nabengi yo à partir ya Kaluka. Kombo na nga eh, kombo na nani? Okomi kombo te. Weto Angèle ya échoué. Eh. Ange. Eh, mawa. Mawa. Eh. Te. Pona nika ngai. Hein? Nini esimba te na bato nyonso vraiment. Tika esili kotuna nga te. Nakitaki fonction wana bafuti nga te pendant une année. Hein? Yango ndako na ngai ekomi ndako moko ya soni. Nazokotisa te makambo na baaffaire na ngai. Hein? Vraiment, nakomi biloko pimenté. Eh, yo komi biloko pimenté, yo ozalaka biloko. Hein? Ye afutaki nga mpo na confiance oyo nasalaki, nakei. Te, yaka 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 chéri bolingo na nga eh mawa eh tolanda film oyo madame Sarah Kabunzi Kabundi ya basara kuna mpe baotala pasteur Aaron Famba eh makambo ezo continuer eh mpo na kodécrire action moko eh nani oyo azalaki en cours eh landa film eh baolanda information Teresa eh yoka eza frère na yo te baolanda eh c'est vrai asali nini eh eh bapublie bango na tv Ee! Ee! Ndeko na yo wana nzoka bakangi bango basalaka ba mafia. Ee! Tala mutu oyo nasungaki ye. Ndeko na ngai ya makila ba collaborer na camarade na ngai mpo babeta nga coup oyo. Ee! Angèle, kelukela nga telefone. Eh, tolanda film oyo. Eh. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.